Mbote na balandi nyonso bamesana kolanda chaîne kitoko ebengami na nkombo ya Diaz Vision TV elongo na Santé Plus Télévision, babi Diaz Vision TV elongo na Santé Plus Télévision. Kaka nde tomesana kosepelisa bino na émission ebengami na nkombo ya Standard, émission oyo nazalaka ngai moko te, oyo nazalaka toujours accompagné na invité na nga. Lelo pembeni na nga toza na mignon garçon, balobi sapeur de sapeur, eh? Oyo oyo bokoleka kodécouvrir na quelques minutes awawa, akopesela biso masolo, makambo etali sac. Ndeko Mignon, boni santé? Ouais, makola santé eza normal na ngolo Nzambe. Tala babinga ndenge makambo. Eh, mwa volume mpo esala bien quoi. Ye moko omona santé eza normal na ngolo Nzambe vraiment. Oui, na ceinture wana, parce que na sentir ka babin quoi, namoni babin na ceinture barouge. Oyo nini? Annonce kaka ya Saint Valentin to ndenge nini? Oyo eza avant goût ya Saint Valentin. Avant goût ya Saint Valentin. Tala nouveau bacouleur oyo babi ya boye, bazwi wapi? Bazwi wapi? Ah, boye bazwi wapi? Namonaka veste oyo kaka na dessin animé ya Tom et Jerry, eh, mais nga namoni yango ata motu moko tala tango. Veste oso otali na Papa Wemba. Papa Wemba. Mozu aba babalaka mare de mare, ye moto alata veste oyo. Sikoyo sikoyo nouveau modèle nango redangole batiati. Donc olandi kaka, olandi oyo oyo Papa Wemba alataki, oyo nouveau nango. Oyo sikoyo sikoyo nouveau modèle. Nouveau modèle. Nde toloba ba nouveau connexion, nouveau connexion yango vraiment batiati. Yeba te soki na otelema mpe ka filma filma Yezu diez. Ekufeli te, ekufeli te. Amona bakesi ko. Eh, ekufeli nango te, otelema nomela bata moko quoi. Me nalingaka mingi miso toza noboka mwa slogan. Yo moyebi slogan yango te, sala ngo nayoka. Kolata lokola Mignon ekozwa yo ta kata bande. Boga. Kata bande boga. Okoma lokola mingi ekozwa yo ta atia kabelo bel, atika kabelo bel, batonga ye asi. Wana soki obakisi batonga yo oseka. Sikoyo lelo nini oyo omemeli biso, okoki koyebisa biso na mwa ngonga oyo toza nao? Ouais, message eza kaka moko: tozobongisa événement ya Papa Wemba. Lelo ezalaki le 10 février ya lelo, ezalaki le 10 février ya Servos Marcos. Lelo nde toza, lelo eza Journée mondiale de la sape, le 10 février. Oko lelo nde tofeta oko ceremone ya Papa Wemba. Po bilambo, otala bilambo oyo na biso lelo, sikoyo eza oyo eza sikoyo ya Servos Marcos. Coupe. Ouais, mingi makola babi lelo eza le 10 février, journée ya Servos Mercos, le pape des régions de Kitendi. Nde lelo mpe tocélébrer vraiment. Tozo message ya moko, topréparer journée ya Papa Wemba le 24 avril. Le 24 avril vraiment, mpo atindeli nga 5 valises, 3 valises na simso na susiete mpona po bayokotela na pale, deux valises eza na pale wana. Bayi mpena le 24 avril, tous les sapeurs po bapréparer. Batindeli yo 5 valises, 3 osimbisi na susiate. Mpona boyi bayokotela na pale, po niveau bilamba batindeli nga mivin kola so omoni yango tika. Oyebi koza moto ya barecherche na teka lunette ya rouge, lettre B elingi eloba nini? Te, oyo eza maneti ya banasoda, banasoda po oza banouveau connexion, eza baneti ya bazwi wapi? Donc ça bango, c'est moi Mignon Sap, représentant bana mingi, représentant ya tous les sapeurs baboka, représentant ya fierté ya bacongolais quoi, fierté ya bacongolais quoi. Babi aspect na beauté ya bilamba ezobala ye moko mona, mpo basapeur ebele so otali bango to asapeur lokola basin, sapeur kutabela bombe. Mais faut un sapeur faut ozala na aspect artistique vraiment. Yango so otali sapeur okomisi Nzambe. Tala niveau ya baconnexion na beti oyo toyebisama aspect na beauté na bilamba ezobala na batiaka yo moko, yo moko ozomona. Ok, merci Mignon. Mais nangaki sikoyo natuna Mignon, ntango bando omona bino na groupe moko bwande kolobela vie Robi, sikoyo quelque part susu nazomona na masolo ya Léopard. Yo sikoyo ovandaka wapi? Ouais, merci beaucoup, merci na question. Eza question moko bien quoi. Avant nalobela monsieur Robi, nazalaki na Léopard de la Sape, nazalaka toujours na Léopard de la Sape. Lors du 26 ans Eza groupe moko ya bajeune, nouveau génération. Babi toute autorité vient de eza fondateur eza Jacob Tekasala. Jacob Tekasala, à part l'ordre de nation, aza susu papa Patrice. Eza sikoyo tobeta sikoyo featuring moko ya baleader yo topesa yango l'ordre de nation. So otali toza na l'ordre de nation, totali Jacob Tekasala aza papa Patrice, Mignon aza na Lopa, Bo Parler aza na Les Amis de Bobo. Yusuf Miki mpe toza susu na Japonais wapi na mpenza nouveau génération. Mais naza kaka toujours na Lopa, naza mpe toujours na l'ordre de nation. On est toujours vraiment ensemble. Avec beaucoup de respect, je salue président, président Moussa Kidini ya Lopa de Sable. Avec beaucoup de respect, je salue Chapeau Tekasala, Abir Denis Sakobana. Yusuf Miki mpe Japonais wapi. Ok, merci beaucoup. Nga mpe na pensé soki kopesa babi le grand sapeur balobi so Japon te kasala na pesi yo mbote oyo asimi l'ordination te ata babi ye slogan toujours ezalaka sans kobanga, sans kobanga, lata lata. Napesi yo mbote esika ezwami yo. Tozokobaka toujours lelo tokolobela baekipe oyo obetaka betaka te, me tolobela yo moko te. Nalingi opesa biso bagriffe biloko no tuti tuti oti opesa biso ba, ba parce que tokokende na koshite, opesa biso bandida ya makolo parce que namoni chaussette obeti Saint Valentin makolo shoko yo mo oyebi sens ka obeteli bamakambo yango ti, opesela biso mwa batitre. Nayebi te soki kuna kote ngambo ya régie soki bokobanda kozula ngai na makolo matina yango ti likolo po apesa eloko na eloko na kombo na yo mobanda deya kopesa mobanda kaka na motu oyo. Afilma film ya Yesu quoi. Na se na yo naza na Yoka nelela. Elela. Suka nelela. Naoyoka. Chaussure oyo vraiment oza de mapango na fusion quoi. Oza de mapango na fusion quoi. John Foster. John Foster. John Foster. Babi ya boye bazwa. So te na chaussette naza na chaussette ya ardoise. Kozwa chaussette ozwi babouchon kama obeta. Se na veste so apesi bango bakobala. Redangol. Oyo papa oyo mabayela mère de mère ya chache sikoyo. Eza nouveau bacornese bazwa. Oyo eza nzungu ya marmite. Eyokani. Kaka yo bazwa oyo eza bana swaga quoi. Filma filma Yesu Diaz. Soit nouveau rayo. Lettre B. Lettre B. Abi bazwa wapi quoi. Rayo ça coûte cher hein. Coûte cher vraiment. Rayo ni la bebe koso mo mutuka moko. Bilamba oyo nalati oyo midi makola naza na ba million ndenge nabeti kaka boye. Coûte cher vraiment. Naza na mapango awa ndenge nalati oyo po babi bilamba bilamba so oza ndeko na Ngola zela kokana na poto po bilamba fo ozala ndeko na poto tozala na relation ya poto nde biso toza monsieur Robi aza na Mignon de Paris. Pardon, bandela no so oza ndeko na Angola azela nini? So oza ndeko na Ngola zela kuka na gaipo to melolango. Bilamba euta Angola te. Bilamba euta Angola to ozalaka kuka na gaipo to olango. Oza ndeko na Matadi zela kwanga na lumula omelolango. Na poto. Folata boye folala ndeko na poto po bilamba ça coûte cher. Bilamba fo ozala relation ya poto ndenge aboye naza na monsieur Robi naza na Mignon de Paris naza na kati eza libanda te hotel AD le boss Axel Bouquet na Delta naza na bato ebele oyo bakosu naza na maître Ebembo te ma mama Renette naza na Yusuf Kipen naza na mama Yumwadi naza presque na bato vraiment ebele po. Ok, c'est que poto eza ya yo parce que ta bakombo ebele. Bon, tozochite na biso déjà mignon garçon nalingi juste opesaka trois personnes mbote, trois personnes en plus soki oza na ya koloba ya kobakisa oloba parce que tozochite déjà. Ouais, miki makola bambote yanga na kopesa na kati eza libanda te hotel AD Axel Boketi maître Ebebengo bambote na pesi susu na mama Yumwadi Dorcas Matese mama ya ba consili pesi susu mbote yanga na Dicap ya bilamba pesi mbote yanga na Yusuf Miki pe Eleki Fabrice trois. Mabuku. Eleki trois. Fabrice Mabuku praticien décor praticien mandala décor ya motema kaka pesi mbote yanga na ML maître Guillaume Vama na pesi susu mbote yanga na pesi mbote yanga na mauvais chino moshino hier Delix Patrick Kader na Lingwala. Ok, merci beaucoup. So na bino atikelo bando olobaka mpo bino basaper boza nde na bato parlangga mpe na Eh, pense ebele, lisusu babi Suisse nde makambo Suisse. nde makambo eh, babi kuna totanga bakombo te mais soki tolobi ka Suisse nde makambo esika ye moko azwami eh, asentir ke oyo eza ka yango eza ya moto mosusu te. Na pense kopesa bato nyonso bayebi nga mingimingi badia eh, bajeune na badia bato basololaka kitoko basi to mpe mibali napesi bino mbote. Na pense lisusu na ye moko Diaz Diakana oyo asimbi masolo ya Diaz Vision TV. Mpo na ngai lelo tosukisi na mignon garçon, mais nolingaka asukisaka na silogana. Silogana yango moto esala makambo, yango moto ezosepare nga na ye. Tokei Sans oublier sa père marié. Badefi defi bilamba, balata lokola mignon, bando bandoki, kokoma lokola mignon ekozwa yo ta, kokoma lokola migvi ekozwa yo ta, atiaka belo bele, atikaka belo bele, alia nene.